Banini na ba oyo pe bazana bazamba na bango baza pe na ba bisika na bango ezali kobota bambila bambile ezali kobeba et puis bazali ko négliger yango surtout neto moni mbila ah vraiment mbila okokoloba nini pona yango po bato belé bazali na ba na ba poto bazali na bazamba bazali toujours ko négliger banzete na bango yango tenu to loba ete mayele nini oyo ko pesa bango po baza pe na mayele e pa na yo. Merci le journaliste Kande Bolobi. Mbila moto nyo sasa na zama na eza like na kati na zama na ba mbila mbile za iloka wo neglije te na vi mbile za richesse e bimisaka mbongo voilà. Na wolo ba na ndeko nyo sasa na wola na ngane fo ke moto nyo sasa na mbila na kati na zama zo neglije ango aluka bisika biso to zali to pesa bango ma ila mbila lule ba sala mbila ok oya na ngana ye po ke na defendre honneur pe ya mboka o nyo sasa na mosana nene te mbila na kosima na oyebise ke ta to sala bo to sala bo. Merci, monsieur le journaliste. C'est bon. Fantastique Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Tout ça, puis vraiment toujours ensemble dans Bango. Puis tout comme on a Bango, pour expliquer biso nini nini. Ma foute est ça la maca, nini nini, misala nini, puis méthode nini, ou basala kayango po, et comment ma foute. Tout ça, comme on a Bango, on est basali ko, pour le gotambila. J'espère que tout na Bango, pour tout yéba. Puis ma pisa biso, nini nini, basala kayango, puis ma yéle nini, ou basala kayango. Ok, tout est si cool vraiment pour nous retourner à Bamituna. Tout le monde bande qu'on a bissé au Bazali, que ça l'ambila. Peu bas quoi que le gotambila plutôt, Bazali que le gotambila. Tout le monde imbila, tout le monde imoto et puis tout le monde ibatano. Tout est bité, mais ça ni ne zai que ça ma awa. Tout le monde bango, awa Bazali que le gotambila. Vraiment faut pas mais qu'à expliquer bissé, ça ni Bazali que ça l'ango. Bile yango ezali kubota nini puis bazali ko sa yango nini yango photo toza na moko na bango ya kotuna bango vraiment mutuna mbote papa mbote monsieur le journaliste kombo na nani kombo na monsieur Mulala Kalunga Paleki monsieur Mulala Kalunga papa leki d'accord monsieur Mulala awa tozwami na province nini awa toza na Congo central na village nini puis au tozomi na kati ya mboka nini ah toza na village Kimbiavanga Kimbiavanga d'accord Kimbiavanga nanga tuna monsieur Mulala toza ko mona binu bozai ko lokota mbila et puis to moni bambila na se to moni moto kuna et puis bato non to ebite msani bozai ko sala awa na kati ya Kimbiavanga bon na kati ya femo ya Kimbiavanga awa toza na laxer. Ici, on va mettre ma foute. Ici, on va mettre ma foute. Ok. Oui, ça va monter. Nasiawa, ezambila, tous les gens au long na biloko. Poto pusango, ici, on monte en ezali. Poto toksango, tobal sa ma foute comme au bim. Ok. Ici, on met si moula là. Merci. Si et comment kambila boe, puis bozwa kango kara mbala moko bozui ango bo. Se yango mbala moko komi mbila to ba fasoni bosaila kango poti e koma nesika oyo bosaila kango ba fasoni bon eza nde banzeta mbila ba banzeta mbila nde pesa biso ba mbuma o e leta bolondi banzeta mbile komeli e komi kobuta ba mbuma ya mbila o to komo kata to be na komo ya mbila mbi voilà soge boti to kati boye to papi yango ba regime nango na si bozana ba mona kotonde to papi na ba mbeli angoyo et l'ongwe et tirale mbila ya pamba voilà mbila wana to loktango to kitina ngona place moto wana bozana ko mona kuna na 16 au 15 mbila wana to tiango na kati ya fi to tie mai na se to ki to memi na deuxième liboka o to zana ko mona ko to zana ili o zana nzete ok wana nde place nde mafute zo bimande za na place wana o ya deuxième liboka wana voilà merci beaucoup c'est bon sikoyo mais si tu sais quoi comment raboué bosser là quand on combien de jours pour bosser la mbila ça quand on bouquati malamo boyer bosser la mbila et botti ton dingue misi ma foute ton dingue eh mbila mususu pour et comment la niveau boyer pour comment on tourne ça ango et quand il y a un mois voilà mususu kataka au tindi ango bisika moko pour que ezela groupe
tire beaucoup de chambres colopées au tournesse en haut. Et comme à la montée, que y a quand les zines en haut montée, n'a tout le monde à passer au kata au bon sati, le groupe en haut, il n'est au commande à niveau de mes affaires. Voilà, c'est ça, nous salons. Merci, Mlala. Merci. Naloba, Mbila, Oyo, Tibo, Sala, Kayango, Boy, Bosala, Kayango, Pona, Kulia, To, Ezaka, Ezapona, Kotika. Te, oh, Ezapona, Kulia, Pama, Tende, To, Sala, Boyza, Pona, Kotika, Na, Ozambongo. Na, Kotika, Ozambongo. Kotika, Rango, Awa, Uto, Na, Chasa. Bon, Mutuna, Na, Ezapa, Pama, Tako, Reponde. Toteka ngona kishasa. Toteka ngona kishasa. Ok. Siko pona mituka e kende kishasa. Elia kabino problem te. Mituka vreme zana ngo simple. Po eya awa ezo mafuta e kende ngo mituke zana ngo. Kalime zele za bien. Mituke zana simple penza makasite. Eza mwa difisil. Mituke zana mwa difisil. Mituke zana mwa difisil po to wana kata wa ferme. Voilà. Zele zana ngo mena po so mituka kigol leka leta zata po ezo wa chaj wane bima zana mwa pasi. Voilà. Seke ndenge za bo se to sali eke ferme wana wuluga mwa po so bimisa ngo swat na moto ezo wa eko mana lina prince po yungu na wana niva kishasa. Merci ndeko nanga ba landi ba moni yo ba zaiko landa osiko to weko pusa na kuma mega ko expliquer biso nini nini mbila yango botsaka yango na tono awa et puis ti bimisa mafuta awa to moni eza mbila mobeso to moni boye eza place ba bongisi po bo soigne mbila bo bongisi yango no sisika moko voilà l'état est pc canté bo mona ke bo tuni sango awa to mona place ya moto awa to moni eza mbila mobeso mbila mbeso wa groupe ngwe sika mo poke to ya kutune sa ngona na liboka a to moni za nzungwa moto nzungwa mafu ya mbile zoto wana kata moto soge to ki ebele to lungoli mbila wana to yina ngona deuxième liboka deuxième liboka deuxième liboka o za ne lis so to zwinze te to koti awa to koti boye Sege soye na bandi ko tunese mbila wana na kati boy na kuma ona misala mafuta ekomi ko bima kote ya sebo ekomi ko bima awo era to zo mafuta wana soye mafuta sili sokoli ba njika mi ba saltane zena kati e pesi biso musaka to mo na koto na deuxième lise ko ya se e pesi biso musaka o musaka o nde yango to zwa ka lisu to ba to zili kolo likolo era to tunese deuxième lise boko ezena moto ezo toka wana na moto voilà yango nde to ko zwa to bandi ko tsala kati na liboko ezane lise oto tune sa mbila oyo bien bien ça va permettre biso poto zo ngisa na liboko po et pesa biso mafuta e kanami ko tuna musaka c'est bon d'accord ok siko yo tango bo sali boye mafuta e ngona o ezana se wana to deja bo milongole li mafuta poto zo ngona libulu wana pena ngol deja eza wa pa ezana bidon eza pa ok et to longoli mafuta to tiena bidon tout le temps les cagabas salte tout le long la bidon ma foot à tout zui ma maille tout ce colis bas salte en ezana kata liboka et tato ce colangou et pesa bison de moussa quoi ezana libou yango on est au bourgeois pour te remplacer les sous-coups naturels que tu aimes bien à la carte pour te tourner merci merci ndekoumou lala balandia fantastique info balandio vraiment mingi balandio en direct basali ko kayo ndekounanga et tak et moussa la ouyo sala kayango osali nango combien de mois ou bien osalaka nango de osalaka yango déjà il y a ba tanto ozoko yekula na moment o bon na moment o ezane ti premier mosala nanga na lesa na yena ferme o ya kimbia vango o ezane si premier mosala na kota mafuta na ndenga go ya opesa pe ide na ndepe na ibe na kota papa na mosala na ye na lubi ya tete o ke lipe na sungi papa na ndama ide o pe na yebi na ibe go tumese mafuta o ezane ti deuxième mosala na mais osalaka yango déjà na sala déjà na bisera na uta ki na sala kango voilà les années comme fois nanga te mais ils a déjà mon sala au zaka la sala déjà la vie nanga voilà yango pena ko bali samael pena papa pour que to ko mato ko sala mafuta na ndenga lo lenga bien c'est bon c'est bon c'est bon pena ndeko balandi bazali ko kayo merci beaucoup na o lobby to li to tuna yo question suka to kindi ko okoloba nini na ba oyo pe bazana bazamba na bango bazapi na ba bisika na bango eze ko bota bambila bambile eze ko beba et puis bazali ko négliger yango surtout surtout ne to moni mbila ah vraiment mbila okoloba nini pona yango po bato belé bazali na ba na ba poto bazali na bazamba bazali toujours ko négliger banzete na bango yango to nito loba ete mayele nini oyo ko pesa bango po bazapi na mayele e pana merci merci le journaliste Kande Bolobi mbila moto nyo sasa na zama na ezi alike na kati na zama na ba mbila mbile za iloka wo neglige te na vi mbile za richesse e bimisaka mbongo voilà na koloba na bandeko nyonso bazana kolandanga na info ke moto nyonso sasa na mbila na kati ya zama zo neglige yango
aluka bisika biso tozali to pesa bango maela ambila lulenga basala ambila ok koyana ngana ye poke na defendre honneur pe amboka onyo sazana mosana nene ti ambila na kosima na koyebisa eta to sala bo to sala bo. Merci monsieur le journaliste. C'est bon papa, c'est bon. Ok, bandeko ya fantastique info na banzi bolandi biso bomoni vraiment nde basalaka mafuta awa pi tozwami na Congo Central na ferme Kimbia Vangu toyeko découvrir bandeko na biso oyo basalaka mafuta et puis bameki ko expliquer biso oyo bango bayebi ndenge nini mafuta esalamaka ndenge nini ba balusaka yango pour epesa biso mafuta na yebi ete ebele bozali ko négliger nzete ya mbila. Zete ya mbila ezali eloko oyo ba negijaka yango te bolani ndekonde a expliquer biso eza nzete moko eza recherche eza makambu ebele tala a tomoni ezali kopesa biso mafuta pe yango mafuta te epoduaka biso susu masanga oyo ya bokoko eza vraiment important bo negliger zamba te bo negliger ba ferme te oyo bo pesa yango ba suspension et travail a kate bo luka moye vraiment bo produit pe epesa makasi na nzoto na biso parce que mbila ezali ko lesa bandeko na biso awa na kini vraiment na Kinshasa na pesi bino merci bo lemba te mpona ko contacte biso mpona ko aime vraiment toza wana toujours mpona ko sepelisa misala na bino merci beaucoup à la prochaine. Fantastique Info TV magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.